Mbote na tata, mbote na mama, mbote na elenge, mwasi pe mobali oyo azomi na mokili mobimba. Émission Ndinga Mbote 1 oyo azali koloba ezali ndeko na bino, leki na bino, papi mavuzi na France na Paris. Ndeko na ngai likambo tukolobela lelo oyo na poko ya lelo ezali likambo ya communication entre école na ba parents. Ndeko na ngai yo zomo na Afrique na Amérique na Asie na Océanie. Yo papa il faut yeba responsabilité na yo école pe efe yeba responsabilité na bango vis-à-vis ya mwana ya kelasi. Makambo ebele tozali komona na mokili oyo ndeko na ngai. Okomona mwana ya classe bazofutela ye minerval na baboti na ye. Tango akokende kelasi na banzela moko na baninga. Okomona baninga mosusu si bakomaki ye akomene nanu te. Tango mosusu akimi na ye classe na baninga mosusu bake na bango banzela mosusu to baki kolia na bango nanu quelque part bafandi na bango parfois cours wana ye mwana classe alingaka ngote. Okomona zoloba ngai professeur wana cours anglais wana ngana lingaka ngote depuis ndenge professeur apesa cours anglais wana na kukumba ngo wapi makambo wana ndeko na ngai tomona kango mingi to banomona mingi na ba classe tilelo oyo esalemaka. Nzoka communication entre ba parents na école ezalaka vraiment très important. Normalement na kala ezalaki yo tata esengeli okomela école pe ife ekomela ba parents. Parfois bakomika kana kaye ya mwana tango akokumba yango bakotanga. Soki mwana bino abandaki kotambola susu malamu te na kelasi esika wana baboti bakoyeba soki babengisi bango kuna na direction bakende ko répondre. Melelo oyo lokola tokoma neti deja na ba communication boneti na ba téléphone ekozala malamu mingi école bazala na ba numéro ya ba parents. Pona nini? En cas d'urgence école ekobengisa ba parents. To parents susu il faut bazala na numéro ya école pour ko faciliter communication. To email, to numéro ya WhatsApp nyusu wana ezali très important de konangai. Pour lelo oyo bana classe mususu omona akozala ne mayele. Mais parfois lolenge professeur azoko pesa la cours na ye mwana azo comprendre te ou bien pe mwana azo linga tuna professeur moi question. Parfois ndenge professeur azali ko se comporter vis-à-vis ya bana classe babanga kaye babanga na bango kopesa mutuna. Orke à partir de communication ekozala malamu mingi ba parents bayeba ndenge nini mwana na bango azali ko travailler na école. Bana ebele ba parents bafutila bango minerval nzoka akendaka na ye classe te. Sikoyo erba kokoma na fin de l'année azuite abandi kosa makambo professeur kuta bana ko linga ngai professeur kuta linga ngai te boye abeta kabiso pamba nyoso wana yo papa yo mama il faut yeba makambo wana avant. Communication entre école na ba parents ezalaka très important. Ndeko na ngai yebi ete mwana oyo azali kotanga azali ko bongisa fitir na ye. Yo papa yo mama yo kaliboso esengeli oyeba horaire ya mwana na yo. Est-ce que mwana na yo esengeli ala mukaka ere nini? Mwana na yo esengeli ala laka ere nini? Parce que soki mwana na yo par exemple azali kotanga yo papa yo mama mwana tanga uti kelasi tanga kolala ere kokaka après kolia batale ngo ba télévision parfois mwana a classe azane wana tiba 1h ba 2h ba 0h azane kaka liboso ya téléphone et ya nino ya télévision wana bozali kobebisa éducation ya bana. Poizana bana mususu parfois alingaka mingi kotala ba mitendo to kotala ba film moko songolo to kotala ba catch na télévision to kotala ba dessin animé. Sikoyo okomona tango ya kokena kosala mwa révision parce que tango professeur apesa ki mwa cours na butu yo mwana classe oyo za mayele e bandel déjà kala ya cours tango ebandi faut sala ka ba révision na yo. Mais mingi okomona akosilisa tango kotala télévision ba théâtre
pongi ezwele kaka na kiti wana alali monoko kufungoma bon azoye bana yete lobi na tongo la muka kanengona bana musupe omoni orati ko sokola na yete na ba poti na ye azoke ni classe atiko lia pete na banzala oui to yebi ke vie eza nango passe mais ndeko na ngai papa mama il faut to s'organiser to na communication yeba kote ya ka mwana ko laksa mwana tango musupe yo parent oku participer na devoir mwana ba pesa ki yo devoir nini ba lobite ke yo o répondre ba question na enyoso mais à cause de la 10 questions moi question moko yo laxi ndenge ko komela ngo parfois mathématique soko yebi moi calcul et ça la ka bien mwana na yo moko yo papa okoloba na ezo biki ozo tester ezo papier duplicateur yo koma okomona bana mususu abandi na se abandi ko mata ngomba lokazo mata na Kilimanjaro ozomona metango zo sala ba entraînement wana ezalaka bien mingi na tango ya kala ezalaki okomona mwana soki asalaki mombeba moko na école professeur okobeta été mais ezaki na ba punition mususu ba yebiso par exemple répéter phrase oyo parfois balobi na yo 600 fois tango okenenda ko kaka même phrase wana ozo répéter ngo mais ezalaki passe ozomona batu musuku tu babete mana ba école okomona bazui ba lati moko bakangi na misapi apesu ba punition fukama mais na monde ya lelo oyo kobeta wana te yango te eza bien te professeur oza droit kobeta mwana batute mais ba punition lokola mwana so salaki mabe na école au pese lokola devoir wana kene ko zongela ngo même 1000 fois normalement soki professeur apesi yo punition na ezali pona ko nyokola yo te mais yazo azo sala ngo pona apesa yo mayele mbala sima ozongela yango te biso tozali même na ba école era ba bavard okomona koloba na koloba combien de fois ba komelo na ba bavard okomona peut-être na bidel na yo to chef de classe na yo boye ezalaki so ba tio ba poni chef de classe ba conflit oswana parfois ba lobby par exemple na classe symbole ba tio symbole ezalo lenge moko boye ya ko faire travailler ba élève yo professeur bo tio symbole na école na kata classe mutu news par exemple faut lo ba français même lo ba ozana dialecte na mais faut yo la français par exemple ba tio bino symbole okomona mutu oya chaka makelele ndeko na ngai soka moni symbole za na kata classe banda yaki akoloba susu te bomoni ka komi calme po yebi ke symbole ezali misuki yango te bana mususu ba mani ko déranger na classe même professeur donc epesa kaye mutungisi makasi bande ko na ngai bino bozomi na Afrique na Amérique na zina Océanie pe na Europe ezali malamu mingi communication ezala entre école na ba parents parce que c'est très important mwana esengeli abongola abongisa fitir na ye d'abord eloko oyo ezalaka de base ezalaka koyeba kotanga na kokoma parce que biloko mibale oyo mingi omona pe si sa classe parfois matani kana ba coopération mais lelo kaka po koma phrase moko ndeko nanga eza problème mais okomona pe kuna mo place mo ya bien ozomona mais orke il faut koyekola pour mutuna mutazana chance na ye yoko ba yekuta tangane mingi te non mutuna mutazana étoile na ye professeur yeba ko transmettre matière na ba élève ozo pesa cours na ba élève tika ko utiliser ka mingi ba mot difficile pour ba prof mususu azo utiliser ka ba mot difficile abracadabra to bite nini wana c'est wargan pour ko ba moka ka ye alinga ba mo makasi pesa cours na yo bien ko compliquer ba élève te ko mateke o pesa ki cours bien ere ko pesa examen ou bien interrogation ko mo ko ba phrase moko te emona na gate même na ba dictionnaire ba élève ba sona ko lukango pour olia bango mbongo wana ezali malamu te papa communication école na ba parents eza bien école ba par exemple beaucoup sala na 12 cours esengeli azala na cahier ya 48 feuilles to cahier ya 24 feuilles oyo ya cours oyo za ya 12 feuilles et puis éducation civique et morale na école ezalaka très important bana faut ba participer na babiloko wana babiloko nyonso no faut boter ya batu éducation à la vie à partir de l'école pour makamu susu papa na mama bakoyoka soni ko pesa ngo koyebisa mwana mais à partir de l'école akoyekola osomona bana pe faut partir na ba éducation physique on est très bien boila sabana yo professeur ozo pesa mwana cours ko gangela mwana tezala gentil ozo sekisa ye il faut na ba manière moko ba diplomatie moko boye pour mwana ayo azala na sentiment ko landa cours moko pesi cours moko bete mo felisolo moko boye pona ndenge nyo sozo talela ndenge ni ba élève bazolandela cours o ezala kamala mo mingi
on a penza ba cours ya bien tant ba kusisa ba classe na bango ezala souvenir tozalaki na professeur moko boye mais ba élève mususu batikala na ba mauvais souvenir ya ba professeur oka professeur wana nalingaka yete pe na kuti olinga yete pona nini parfois yo obandaki kubeta élève wana mingi na classe et kozala bien yo professeur soki élève na yo amoni azoseka professeur nakanisi na tango oyo moko na moko akanisa nano tango azaki na classe bakuru nini ya bana kolinga ba professeur nini po ezana bakuru mususu ndeko nanga ezaki passe motinga na zoyeba nazaki mo makasi na physique mais pour nous avoir réponse à suka et banza la kaka passe ozomona ngai na bana ko dominer mingi ko mona bakuru ko ba français wana ba anglais mathématiques sous ça va mais physique et mo ko bana ko psala ngamo ba complication mutu na classe azana mbo cours na yemo ko boye et bana opesi kama mindondo oko travailler na yo bien mais réponse à suka oko mona parfois place ngo pesa moins boye plus boye et compliqué yo suko moni mwana zana difficulté konduki professeur moko boye oya ibi matière wana aya ko pesa mwana no cours na ndako uzofuta professeur wana uzomona wana pesa ba technique oyo ko faire travailler élève so bi mwana no abimaka trop luka professeur oyebi ki à partir de telle heure 1h30 zana cours be 1h lita on va travailler comme ça professeur on a avant qu'il ait article les devoirs on a ba technique pour faire travailler moi na akende na ba groupe ya buzoba te pour lelo oyo yango zo mona bana ebele baliksi kotanga classe te okomona bango bakoma bakuluna ba shege pona nini éducation ezate la kisa mwana nzela église akende ka pe ba séminaire akende ko yoka maté na église pe azokende classe pe mwana ko kenda ka classe nzala tende kunanga ateko tutuzana iloko ko lia te me luka mo iloko ta mukie ko mwana alia kusuki mwana pe aliete na nzala pour kolanda cours ezala ka passe ozomona akokene ko ya kuna akokene ko lia kindoki kaka pamba pona nini akumba kiloko lia te bana mususu kutu omona moninga zo senga na classe kabela ngalipa alwa mwana no bazo finga ye ok parents il faut lukata iloko suki iloko mususu tata mbongo te atamo iloko ko lia akumbi yo mwana classe faut sala ka révision suko moni bokomina er examen oponge zoya zo atamo mai yo china cantine to na bassin chama kolona yo wana oza kotanga lumière faut ezala bien parce que suki lumière eza bien te oya kozana problème ya misu apparent tous na communication malamu na école soki likambo ezali oyebaki mwana nga zo se conduire bien bonne conduite to azo se conduire bien te bozala na communication futa minerva la bana parce que eza responsable ya yo papa et maman bo futa la bana classe ote yo susu tango ozalaki jeune mwana moke papa na yo pe asupporta yo mais ba papa ebele balinga ko futa la bana bango minerva te malamu kutoka ni kolia ba hamburger akeni ko sisa mbongo nina banzela mususu orke ezali malamu te ndeko na ngai nakanisi mikolo oyo ba émission na biso ebandi ko évoluer tokobanda kopesa ka ba conseil mingi na ba makambo oyo pe ezali très important na kati ya société tika nzambe apambola bino ndeko na ngai na nyoso otoyoki oyo nyoso na lobi te nakanisi nzambe kopesa bino mayele toza na communication malamu ba parents na école pona oyo likambo etali ba élève ndeko na ngai ba professeur ba pesa biso mayele yango na to respecta ka mingi ba professeur na biso bomoni maîtresse na yo bonjour maîtresse bonjour professeur parce que soki yete mbelelelo oza mokonzi te to respecta ka bango ekozala malamu mingi to kanisela ka bango même kuto voyager so ozana mo quelque chose tinda ta professeur wana akosepela po mo élève nanga mutatindeli ngango ezaka ba bon souvenir soki ozana na bo moyilu kama mero na bango pesa tambote bonjour professeur ngai élève na yo boye ezalaka bien mwana merci nzamba pambola bino ezalaki ya bino ndeko Papi Mavuzi na France na Paris soki nzamba kolinga tokomona likolo mususu to tokomona sima merci beaucoup bye bye